Les amis de pesa ntango awa tozali sur 24 novembre na Notre-Dame de Lingwala. Tozali mpena koyamba pape nde tolobaki pesa ntango fo toyamba pape, toyambi pape tina suka. Totala lomoto ya bato oyo nyonso. Donc voilà quoi, soyez les bienvenus na mboka Congo. Toyambi yo kitoko nyonso, père de la nation oyo ya mboka ebele, et puis lelo na mboka na biso Congo. Donc tosepeli vraiment makasi kopesa ntango. Voilà. Au 24 novembre yango oyo. Événement monde entier bazelaki, événement monde entier bazelaki, bamona pape lelo na Congo. Et puis papa, papa aye kotala bana. Voilà quoi, mokili mobimba toujours toye kotala papa na biso. Pape, toyambi yo na motema ya kofungwama na mboka Congo. Voilà, toujours na temps.